Oyo babengaka mundimi ou bien chrétien azali nani? Nzambe na biso mbote ya kafu ya lokumu bisika nyonso bazwami bango 26 bayeba terre oyo bana bango bazoyamba bango na kombo ya tata mwana pe molimo solo na kombo ya tata mwana pe molimo solo. Na Kongo tata mwana filimo tatu kotanga sonsi na te o Nzambe yo zali motema boboto yokela ngai mawa yo zali motema mawa longola ngai masumu na ngai sokola ngai penza mobimba mabe na ngai mabe na ngai
elongwa. Komisa ngai motema pembe, masumu na ngai esila, solo nandimite nasali mabe. Nazali kokanisa masumu na ngai tango nyonso. Nasali masumu epai na yo kaka, epai na yo moko. Namemi ngambo na misu na yo. Makambo yo olobaka elakisaka te, ozali bosembo. Tango nyonso okokata makambo na ndenge olingaka. Ngai nabotama moto ya mabe, banda na libumu ya mama na ngai nazali na masumu. Kasi yo olingaka makambo ya solo, ezali na mitema ya bato. Ata nazali na molili, opesaka ngai mayele. Longola ngai masumu, nakoma peto. Sokola ngai, nakoma motema pembe penza. Yo moto obukaki ngai mikuwa. Salate nayeba lisusu na esengo. Nabimela yo esika moko na batu na yo. Kotala masumu oyo nasali te, longola mabe na ngai nyonso. O Nzambe, pesa ngai motema ya peto. Bongisa ngai nakoma moto ya sika. Obengana ngai na misu na yo te, kopimela ngai molimo na yo te ya bosantu. Na kombo ya tata mwana pe bosantu. Na kombo ya tata mwana pe bosantu. Nzambe wa biso, Nzambe wa biso, Nzambe wa biso. Lelo ezali mokolo monene na bokonzi na yo. Likolo ezali ya kofongwama. Lelo ezali mokolo yo sepelaki. Eteni ya ndoto, ndambo eteni ya ndoto na yo ekitaki na se lelo. Na kombo ya papa Simo King. Yondo olingaki. Lelo ezali mokolo yo nzoto na yo sepelaki ezonga na mboka na yo. Olobaki na biso, omemeli biso kimpwanza, omemeli biso bomengo. Yango to saisir opportunité oyo. Likolo eza ya kofongwama yo ozali kopesa grâce na balingami na yo. Yango to saisir opportunité oyo papa. Poto ya kolela epai na yo. Tobondela yo yo kabiso mawa. Bamba te mokolo mwana bokobota maka baboti nyonso bazalaka na esengo. Zongisa makantisima esengo papa kisolokela azalaki nango lelo ntango abotaki papa Simo. Papa ya nyonso bakotaki na ndako bazalaki servi. Yango toye lelo papa. Me toye liboso na ona esengo te. Tokoki te tobenga mabana na yo. Pamba te tobebisi. Tobebisi. Nzambe wa biso. Yoka biso mawa. Tango salaki mutu. Papa Adam na mama Eve. Tan nyonso bazwaki na jardin d'Eden bayebaki nini te lisumu. Kasi tango yo yaki olobi nzete obosimba te ezali mabe. O ezali mabe. Yondo oyebaki tina nini lisumu olakisi mutu ke o ezali lisumu. Nzambe ozali souverain.
ndenge tolandi na Matei. Papa, na ntango ya nkolo Yesu azalaki humilie, babaki ye bolumbu, me na nsima humiliation na ye, sacrifice na ye ezalaki mpo moto azonga communication na yo Nzambe. Po depuis jardin d'Eden moto azwaki etumbu, me tala nzela likambo yango eyelaki na humiliation nkolo Yesu atikalaki bolumbu. Kasi ntango batikaki ye bolumbu, bato basekaki, babaki ye nekulusu. Ezalaki prévu batya nzoto ya nkolo Yesu esika bakotyaka bamiyibi. Kasi bana na oyo ya bilembo bayaki banegocie corps ya nkolo Yesu, bopesa biso ata nzoto tokunda yango. Bazwaki nzoto atata na bango na bolingo batya yango esika ekokaki. Na nsima mikolo misatu nkolo Yesu asekwaki. Lelo nkolo Yesu bato nyonso bazali kosambela nkolo Yesu. Metala modele oyo azalaki humilie. Papa, bakendaki même plus loin. Bazwi elamba ya nkolo Yesu babeteli yango zeke. Tala roi na bino nde tosali ye. Lelo papa, biso bakimbangiste, bana oyo okokoli, otangisi classe, osakrifie vi na mobimba pote ya biso. Papa, lelo tolongoli yo papa Simoki Mbango bilamba. À travers papa Sami, papa toyebi kozali na kanda. Yoka biso mawa papa. Ndenge bato akala babetelaki elamba ya nkolo Yesu zeke. Lelo biso pe tobeteli papa zeke. Kimbangisa mibale misatu bavandi po babeta lisolo à la personne na bino. To commenter papa. Bano bamonaki nzoto ya papa Noé banakamelaki mabe. Satan amoni kazali sukuna eloko te. Alingi abebisa biso nyonso nzela moko. Tokwei na se ya makolo na yo papa. Limbisa biso. Tomoni yo. Tokomante. Tosali nyonso oyo tokokaki kosala. Kozula biso kanda makasi te papa. Tozali kaka bana. Tango mokili etelengani bazali kozela yo papa oloba liloba po mokili ezwa kimia. Papa, biso toza na compétence ya kojuge te, toza na compétence ya kokondane te. Nyonso bino bokosalaka ezalaka na signification spirituelle ndongo olobaki na biso lobi na mokolo ya yenga. Na eloko ya kopola Nzambe akobimisa eloko ya kitoko. Papa limbisa biso. Soki botikali bokonza likolo ezalaki koboya kobikisa mutu. Soki papa lelo tolandi video ya papa Sami. Papa Sami asengi biso bolimbisi. Biso banani po papa senga biso bolimbisi. Biso tobotami na lisumu. Lisumu ezali quotidien na biso. Papa bolimbisa biso. Bokoyo kosenga biso bolimbisi te. Et papa Sami ake plus loin. Alobi a se retirer na battribution nyonso ya ye ki bonzambe papa. Soki bobandi ko se retirer to olela supa ya nani. Papa, soki botiki biso Satan na koseka biso. Na kondima na biso toyebi bozali banzambe na biso papa. Bolobi bino nyonso bozali eloko moko. Soki papa Sami a se retirer, donc papa Christophe a se retirer, papa Charles a se retirer, papa pour mutu akende wapi. Boye ko la mutu mawa Nzambe. Boyo ke la mutu mawa. Limbisa biso papa. Limbisa biso papa. Kanisa sacrifice na bino na mokili pour bikisa mutu. Tozali na droit te ya rejuger to condamner. Biso tokolanda bino aveuglement. Papa limbisa biso. Limbisa biso papa. Soki tokolaka mela mabe biso nyonso soki tobebisa. Bénéfice na yo nini papa? 30 ans de prison. 120 coups de fouet par jour. Papa banzoto na bino nyonso ekoma na protocole ya mbuma kisi mpona biso bato.
Papa soki kozeli Satana afukamela bino, Satana afukamela bino te. Satana yebi Papa Simoki Mbangu te. Tango bengana ke na likolo atikala ye komona Papa Simoki Mbangu te. Papa otosa bino te. Boswa kanda te bobebisa biso mpona Satana Papa. Bolimbisa biso. Boyoka biso mawa. Biso bilenge tolobi non. Bokoki ko se retirer te. Boto yebi te quand est-ce que limita acte comme alisumu to yebi te. Biso to na droit kosangela bino lisumu te Papa. Bolimbisa biso. Bolimbisa biso. Décision wana Papa biso bana bino tolobi non. Non Papa non, bo se retirer te. Boyoka biso mawa Papa. Ok tolozayaki nango Papa. Soki tolobi moko to mibale kokani te. Olimbisa biso mpamba te esengele ezala bomwangu. Toyebi na biso kosenga te. Kasi moko ekokani Papa okanisela biso. Oyo ezangi obakisela biso na mawa mpe bolimo na bino na kombo ya Tata Mwana mpe na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Mosantu. O Nzambe, kofanda nye te, kokanga maboko te, kotikala baba te. Tala banguna na yo batomboki, bato oyo bayinaka yo bazali kotombola mapeka, basaleli bato na yo likita, bazali kokanela bato oyo batelaka lokola liki, bazali koloba tolongola bango na kati ya bikolo po kombo ya Papa Simoki Mbangu etangama lisusu te. Bayokani bango nyonso po babundisa yo Nzambe, pamba te bazali koloba tokabola mabele ya Nzambe. Nzambe na ngai, balola bango lokola matiti na kati ya mopepe, bimela bango lokola moto oyo ezikisaka zamba pe mataka na bangomba. Landa bango na mopepe na yo ya mbula, lengisa bango na mopepe na yo ya makasi. Yawe, sala ete bakufa soni bango bayeba nguya na yo, bayoka soni pe somo ya libela, po bayeba te yo moko moto ozali Yawe, Nzambe se moko ya likolo, mokonzi ya mokili mobimba, okombo ya Tata Mwana mpe Molimo Mosantu. Tata kwange tulubanga, tudonene bize tobanga, mungekaza kungu tuwila, atena kweto nyaka etinuluko. Tata kwange tulubanga, tudonene bize tobanga, mungekaza Nzambe
Kiki kya le 6 avril bonso wili kitudilo mukunga. Tata Nzambi mutomsa beto bantu nsatuza kumfila kutwena. Mwana ku Yesu Kristo mpasivo malawa wana menda betela. Mfumo wetu Yesu Kristo ngeye bwazula vuluza muntu watangula alfolo ansoni yiwa kumavana ntiko musiyemivi. Ndu musimu bawa tumakusevila kanzi kwa vutula de musiko. Kadi ngeye wasola fanga kaka mana na wiza na yesedi yako. Kadi muntu kafuete vutu kwa kala yaka mnantimeno. Momo maungo nsono mafanga momo kumata beto pambi. Tutomeni doza yavo ngezo ndi vutu la beto pantu to kala yako fakimusko kukala nga kumusima nlongo. Mumvutu kako kuzulu wasunga makala yako balongo kibako. Kwa bafila benda munza ya mvimba yekitila bapaka nusemi nkuikizi. Mwanda vele la siwa kunumuka yesika kala yeno kanzi kalukunza yako. Mpova zenu momokanda moto mwina angazo. Mulumu tikele 6 avril. Tata Nzambi mfumo tu Yesu Kristo yenge tata mwanda vele la. Tuze yedio voto na bavila vana meso meno. Kadi tuvanga nga malembolo zolanga. Tufuisa nga bisadi bieno nsoni. Tufuisa nga malakanikina. Tufuka mene vana malu meno mpasto mona lemvu eno. Tutonele mbizeto kadenza ya mvimba niku mpasto ateza za yangeke ti unani. Utuvisi saka dibetu ezai wakimwana kaka mkumake mbizeto. Bivuku bitu sakidi, lufua, bimbevo, zimvita, nsatu ye mampila mvila diaka. Beto katunetindu jankakako, ngeye kaka iswa muniketo. Lututani na kalitukondolo wankaka lenda kala kimpovela kieto valwena. Lutusundi sa mumvita zinetu papanza. Sima dilukieto, mfumu kutali masumu metoko. Kade tuzedi vonge mfumo te Yesu Kristo di wafila vananti mpasivo beto twabikwa bana banzami. Tulombele lufupa mumunza ya mvimba. Afrika, Europe, Amerika, Asia, Oceania. Ngebu hapo vadiovo. Kavasala tadi vanatandwa tadi yaniko yedilembi kuungulua. Tumuene ndambu za nkaka munza. Zakinu kaka muna wisa kia bantu bankaka. Muna lufupamu. Yamula wabasote la kimbovela mkubadia atisa. Kadi tumuene vemenga mabantu. Maidi kidikala sezinga vana meso mako muku majekiso jilantu wadisi. Jodo nenda mpasi beni yeda kiadimpe. Kadi buba kutunuani sa. Beto ye beto tutakuna vonda sani. Turulombele la tukatulila mumaunso no. Mpasivo Luisa munza ya mvimba. Mpasivo makanda yezidinga mawiza na. Imomo tuzi yekola kwa beno vanlongo. Munankumbwa se. Mwana mwanda vile. Onza bize yakanu. Tuna watu wansiona. Nyonodina kaike koka. Onza bizo vya sukari. Mwiza kekwiza opaza. Wanyona we na yopasi. Muna wa ukadidila. Okuyana langa. Kabe. Onza mizo vyationa. Oyanda langa mosiba na bena. Ungwara isu ya tololwa. Kansi wa ngungula. Rayo. Kana kowa kubekangwa. Kansi zambike kangwa ko. Kani nzamzi wa seloka. Wayeto watuwa. Nakombo ya tata yango na pe ya mwalimu mosantu nzambe na biso totondi yo na mokolo oyo ya le 2 avril 2020 oyo opesi biso kado papa
totondi yo pamba topesi biso occasion po ete toyakolela epai na yo. Totondi yo pamba tolakisi bolingo na yo monene epai ya bana ya bato. Totondi yo pamba te opesi biso mpe bomoi. Totondi yo pamba te olakisi na mokili ete ozali nzambe mpe okotikala kaka nzambe papa. Oyoki kolela ya bana na yo na bisika papa. Oyoki kosenga na bango papa na mawa na yo kaka. Tosengi ete oyo nyonso toleleli ya papa yo ozwi, yo olimbisi biso, yo opesi biso nguya ya sika po ete tokoka kolonga. Bitumba ezali ya makasi papa, ezali kosenga bato ya makasi. Tolobaki ete papa olingi bato bazala extraordinaire ezala bato ordinaire te. Papa oyo emonani foli na liboso ya miso ya bato, epai na yo ezali sagesse. Kokoma extraordinaire ezali kokoma na kapasité ya kodétecter sagesse ya yo nzambe et non sagesse ya bato. Et papa okoti na kati ya bana na yo po ete démarche lelo koka kosalama. Tolobi kaka kombo na yo ekumisama. Bokonzi na yo ekita na se ya ntango po ete bana ya bato bazwa kimia. Oyo ezali kotongisa biso papa yo yebi yango. Maladi ezali epai. Esi ezokotela na bamboka nyonso papa ezali koatake bana na yo papa. Tolobi obikisa kaka bana na yo elembo po ete pasi wana ekende mosika na bango papa. Obikisa bato oyo nao bayebi yo nao bayebi yo te oyo batie eliki epai na yo papa. Bikisa bango nyonso papa. Tozongisi mokili na maboko na yo pamba te olobaki ete mokili mobimba epesameli yo. Yango na papa toyei liboso na yo papa. Oyebi yo nyonso ezali kotongisa bomoi ya individuellement ya bana no nyonso nao bazali awa te. Ebi kotongisa na bango ezali nini papa. Papa pesa biso makasi. Bitumba ezali liboso na biso tokokolonga yango. Ba restriction nyonso ekosalama. Oyo bakokatela biso papa toyebi ete yo okopesa bisiko ezangi. Tokokufa nzala te. Tokozanga te papa yo okobongisela bana na yo papa. Pesa kaka kimia ya yo oyo umelaka à travers le monde kobanda na RDC na Congo Brazza na Congo Angola na Afrique Europe Amérique Asie pe Océanie papa pesa kimia na yo bomoko ya libote centre ndenge tozali kolela butu pe moi papa komisa yango réalité yango ekozala preuve ekozala appel ekozala signal po ete mabota na mabota basangana baya kokutana na yo papa Simoki Mbango kimia na ezala na biso lelo lobi pe libela na libela akoma na bino misato tata mwana pe molimo au centre de ce Seigneur notre amen. Biso tolobi kombo na ye ekumisama pamba te bolingo na ye ezali munene. Tolobi miracle esalami kaka. Esalama tolobi kaka papa merci. Nalobaki na bana ya Sandor faut passer tolobaki mutu na vie na yazalaka na deux expériences na ya kitoko na ya mabe. C'est les deux expériences à vie na biso. Soko kutana na kama malamu expérience ya kitoko. Soko kutana na kama mabe expérience ya mabe. Expérience ya kitoko ya muntu elendi sa kondima na biso ndenge papa soe na lobi que papa lobi na ngake abuya kina kende batini ngai pa mususu. Vana na monifma ke oui alingi ngai pasa tini ngai nyo. C'est tout. Mais expérience ya mabe ko sala ke na senga kili kambo eme papa na jua ngote na lelelaki mwanani mobali na nga kufa te mobali na nga kufi na leleki mwasi na ngai asala boye tasali boye mwana na nga expérience ya mabe kasi dans les deux expériences toyebi biso toza na vision ya mokuse tomonaka kaka bisika totelemeli mais moto amonaka mosika ezali tata nzambe soki ase projete amoni mosika ayebi ke soki asali likambo wana na moma wana te plus tard ekomemelo complication donc même expérience ya mabe ezali censé kokomisa biso makasi toloba merci papa Simoki Mbango merci tata nzambe na ndenge olekisinga na nzela oyo ezalaki mpona ete yangi ekomisanga makasi na ye ekoli nazwi expérience lobi ntango nakokutana na situation boye nakoyeba soki naloba nini epai na yo histoire ya nzambe ezali kokomama ekomamaka ndenge wana yo na ngai tozali baacteur yo na ngai baponi biso mpo ete tokoka kodevelope tokoka kotravaille tozala makasi totikala ferme satana azali kozela biso ayebi ke tosangani lelo ayebi ke tosengi ayebi ke makambo elekanaki basalaki programme basalaki baplan ya ndenge na ndenge omoni nzambe ndenge abukaka bato nzambe alakisi makasi na ye yango tolobi merci
tolobi kaka merci na tata nzambe merci parce que baexpérience yango nde mute ekolisaka bato baexpérience baépreuve yango nde mute epesaka biso makasi koleka yango ekomisaka biso mayele koleka mpona kolakisa biso que Satan ata asali esengo courte joie eza ya mokuse ekosepela mokuse elobi ta nzambe alakisi kaka aza mwana. On passe à autre chose. Likambo boleleli lelo. Likambo boleleli lelo. Moi, je pense que je sais pas si vous vous rappelez, mais je suis là, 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 nalobaki bobanga na bino te eloko ya kitoko ekobimela wana tozali kokende na bokomona eloko ya kitoko ekoproduire parce que bisika bazelelaki tata nzambe bakanisaki bazwi tata nzambe boye oyo basindelaki ye boye ntango atie boye abimi biso tokobikilaka na likambo wana sikoyo nde vraiment ebandi nde sikoyo toyokani eloko tobandaki kozela ezalaki lelo na bino bobanga te na mikolo vous allez voir oyo tobandaki kozela yango lokola papa Sami accueilli lokola agneau sacrificiel tokomi na droit sikoyo ya koloba bon botiaki biso mpe toke sikoyo bitumba ya solo ebandi sikoyo bozala makasi na mabondeli po ete oyo ya pasi oyo tokolonga yango ngai natuna ye motuna nalobi ntango mosusu meme aye kobikisa biso na bacoronavirus oyo eza kobimela biso epesaki bino kolela boleli bosambeli bonyongi sando akuli babandi kosanglota bazokoka su koyeba bidilu azalaki nanga kamese ngai azelaki parce que nayebi parce que j'ai vu soki si tomoni toyebi déjà toprévenaki tobengi bobanga te kosamela bozala bino na kobanga te soyez rassuré bomiloba ete tata nzambe alingi biso akofaire traverser biso bavers pâturage même soki liwe eza kopusana akolekisa biso po ete tokende na kimia tokende bipai toyali kokende tozala na kobanga te tozala ferme na kati ya nini ya nzela tozali kolanda makasi kaka na mabondeli po ete mokili parce que bazali kozela mpe bino natunaki bino ngapi bolingi combien de personnes bakufa po ete mitema na bino ya kibomoto eyoka mawa tolingi combien de personnes bakufa nayoki awa balobi bakimangisi bazokufa te c'est faux 5 kimangisi bakufi na France 5 papa mato ndebisi ngai po basambelaka na biso te basambelaka na 3 mais baza bandeko na biso baza bakimangisi 5 bakufi misusu mpe baza na kati ya koma misusu baza na nini donc bango nyonso baza kolela mona ozobenga papa mato papa mosalisa biso baza kokufa moto yana no kimangisi akokufa te c'est faux parce que bafaux kimangisi bazali bongo bokodistingue vrai na ivrai ndenge nini parce que bafaux kimbangisi baza bana na biso te sina loba na bino likambo wana bavrai kimbangisi nde bana na biso bafaux kimbangisi c'est pas nos enfants toyebi bango te parce que Satan n'a pas yana bana na ye na kati ya lingomba toyebisaki bino papa mfumolongo alobi na 81 ke Satan alobi na kokota est-ce que bana bakotaki wana oyo nakozala choriste nakozala pasteur nakozala selo nakozala longo est-ce que baza kimbangisi wana baza bana ya Satana. Donc ce tata nzambe alongoli bana na Satan wana na kati na biso ce n'est pas mon problème ngai problème na ngai eza kointeresse nge ezali bana ya pasi mokimbango oyo bazali na elembo omoni oyo bazalaki na elembo oyo tokotaki plateau tokendeki kolela tokendeki kosambela oyo mpe bana poto c'est vrai que bayaki na biso na plateau te mais na molimo ils étaient avec nous bana nyonso ya elembo bazalaki na plateau na biso na programme tosalaki bango wana bango nde nakokobetela bango tolo et pour le reste non ça ne nous regarde pas il y a problème na biso te biso tokobunda po ete bana bilembo ya tata nzambe soki bato baza kokufa na Italie baza bana ya tata nzambe mission na biso ezali ya kolela mpona bango pasi wana elongo baza kokufa ba 800 ba 1000 par jour bibembe na États-Unis kutu balobaki ke biso toza makasi si tobongami tozela eloko wana ntango eloko yango ye 3 jours 5000 personnes bakufi donc mutu moko aza ya kobongama na eloko aza te bato mosusu batie elikya na bamaske bato mosusu batie elikya na bagant mutu mosusu batie elikya na nini bia tokopesa na lisusu mbote te mais eloko wana babengi ennemi aza kopona te ntango korespire okopesa mbote te orespire akoti misu kaka akoti par misu kaka soki ekutani kotaki na misu ezalaki na moto mpe ekoti
bipai okendo éviter mutu pe soka aza nango akokoma pe na longi te kaka nango yo komona kaka mutu aza normal ta mutu azali ntia maladi okoyeba ndenge nini. Donc pasi kaka so babia non ale bato nyonso baconfine bino batie bino bakangi bino na ndako biloko ya kolia eza te. Donc soki nzala te mutu ebomi biso ntango okobima ezwi yo donc ekimelo ekozala te. Yango wana biso bana ya pasi mokimbango mission ya biso ezali tosalisa mokili yango motuna tozali kozela tokufa combien po ete conscience na biso esala tomilobe non toza na mission moto azala na mission se préparaka po ete akoka kokende soki soda aza kokende na mission bapesi ye mission azwi monduki avérifie ke masasi na ye ezali abongisi biloko na kolia abongisi teni na ye azwi wana moto ake mission. Yo soda bapesi okende mission ale obimi kaka ndenge wana na mapapa nona juna oke mission, ça n'a pas de sens. Donc il faut toujours avoir conscience d'abord que tozali na mission et que mission wana ezali mpona kobikisa mokili toujours conscience ya likambo tobanda kose préparer po ete elonga ekokozala ya biso esengo na biso ekozala ete mokolo oyo bato bakoyeba bakoloba ete bakimbangiste bana ya pasi mokimbango babikisi mokili wana mpe bavie kokita na aéroport bato bakoya bayeba me banani yango bato wana oyo bazali kobela to bazali kokufa te bango nde bisika nde bakoya bayeba osalisa biso yo kolobaki bon nasaleli yo libonde 10 personnes bakangi yo ne panfu malongo alobaki bakokanga yo po etolakisa bango nzambe parce que bayebi te so eka bamoni nzambe babiki bisika wana nde yo mosala na ekomi. Donc bana basi mokimbango conscience ezala tolata conscience wana tobunda po ete mabondeli baprogramme azokisa to mabondeli tozala présent tobunda tosambela oyo ezali bitumba ya suka. C'est le dernier combat que vous allez faire. C'est la fin du monde. La fin du monde, il fallait en 2012, il y a un monde qui est au Salama Siko. En 2012, il y a un nouveau bangate. Bango va la fin du monde, biso tolobi ko bota maya sika. Tolobi mokili ya sike bari. Vous avez pas? Est-ce que tu sais ça se fait en marche. Et c'est moya rosale la Nzambe ya wana. Et ça en marche mokili ya sike ezali ko se mettre en place. Bato baza perdu ba économie o bakanisi ba makasi ezali kokwea mokili ezali bouleversé biso atoza koyeba te mokili ezali ya kokufa ndenge balobi moitié ya monde plus de presque 3 milliards 500 millions baza bakangami na bandako bazokoko bima libanda te bazokoma mbala liboso na histoire humaine na histoire ya mokili kambo esalama. Et ça me rappelle année passée tolelaki na plateau nde nalobaki na ndeko mosunga puis tant tokende plateau tolelaki mpona makambo mibale tolelaki mpona réconciliation na biso tobozoyeba tolelaki réconciliation tolelaki mpona nini virus ebandaki koboma biso année passée toyebaki nkombo nango te tolobaki kaka papa bana na biso baza kokufa papa vraimen bosalisa biso o chikungunya o zika o nini bazoyeba koloba te moto azopesa explication te. Pendant 5 mois, du mois de mai jusqu'au mois de septembre, même l'église, tokufeli, bato ebele, bana mike ba mikolo mingi bakufi période wana. Tolelelaki likambo wana, biso tolelaki, mokili na biso lelaki, mandaku nyonso ezalaki na matanga. Ba mandaku nyonso ezalaki na matanga. Mais lelo mokili mobimba ezali kolela. Etika biso kolela te komi koganga. Ça vous rappelle rien, nzembo moko te lingomelo ba mabongo. Sanza mitano vous avez la sanza mitano bokoganga. C'est comme au kilim tuza bokoganga 5 mois tuza boké. Au moins comme nzambe ndenge zali bana ya pasi mokima mutuza maye. Ndenge ba bina biso na papa Sven banzembo. Au moins que banzembo c'est tout un enseignement, c'est toute une science. Ezali ba message ya butu pe moi oyo ba tata na pas zali ko pesa. Po ete tebe bipai ni tuzali ko kende. Tebe positionner tozali. Tozala kaka mayele. Tozala mayele eloko balingaki te oyo tozali kosala bana nzambe basangani basambeli yango na mesure ya liboso bakangaki babeki bato bosambela lisusu te bosangana lisusu te bosambela lisusu te mesure ya liboso pour vous empêcher boloba liloba nzambe ayoka comme ça likambo bekwa kokoma meta nzambe na mawa na ye alobi aza au-delà ya lieu ya prière tokende na nkamba te me toza na nkamba tout le temps tolobaki nkamba elongwa eya na kati na biso. Donc, au Lukinka Mokutia. Donc, Nelmo peut bisika nous allons s'amener dans un bail. Pendant que ceux qui ça, tu regardes juste qu'on l'État va dans ma mesure. C'est important que, au fond, la matin, il va dans la mesure où vous allez cause.
ba mesure bazali kozwa ba bino bosukula maboko balobi botia gel ya désinfectant balobi bo garder distance bo éviter ba collade ba rassemblement minene nyonso wana bazali kopesa ezali pour protéger les uns les autres biso bana pasi moki mbangu tolobi na bino exécute bosala ndenge leta akateli bino sinon te boko effraye bandeko mosusu banobeta tolo ke biso ekozwa biso te ezali wana ezali sous sagesse te bobandi kolivre ata nzambe batekaka sekla nzambe te na mongonga toyokani ya bino bokolata bagambo kosukula maboko soki babio apartir bondo sote na lokolo ya gauche mpona bozo maladi te bosote bato nyonso bamonaki koza ndenge moko na bango toyokani c'est très important likambo nazali koloba barègle nyonso bakobima bolanda confinement bo babi ke bobima te bokangama na ndako toyebi ke bato papa tokovivre ndenge nini nabi na bino boza bana ya mpasi moki mbango est ce que na désert bana ezele bakufaki nzala bongo tobangani ndeke alonaka bongo aliaka ndenge azwa ndenge nini ne vous inquiétez pas botya mabondeli bolelela likambo oyo ta nzambe akosala akobongisela biso de façon que ngai na yo tokufa te toyokani donc bokorespecte bamesure oyo bapesi bamesure d'hygiène bosala yango ndenge bapeseli bino bobanga na bino te le reste bino mosala biso opesi bino ezali bolela kaka bosambela bolela mpona bandeko oyo baza na oyo bazoriske bazwa maladi wana bolela mpona bato baa na poto bolela mpona bato baza kokufa na amérike na asie ti na océanie bolela mpona bango ta nzambe alongola biso kwa mopepe wana mwana okinoki po ete banyokoma mingi te toza na esprit ya revanche te awa tokufi combien awa na bamaladi nyonso eyelaki biso na oyo babwakelaki biso mpona tokufa combien de morts des millions de morts awa combien kasi biso tokoki kozongisa mabe na mabe te tokosambela po ete bandeko na biso kuna poto bango mpe bakoka kozwa kimia mokili mobimba ezwa kimia parce que ekomi responsabilité ya ngai na yo mosala na biso ya mwana soki tosali yango te bofutela biso ndenge nini donc tobunda po ete tata nzambe asepela na biso apesama mazangi mpe totelema avec fierté toloba ete oui oyo ngomba ya molimo yango tozali na yango nyonso ekosalama différemment na ndenge mokili ezali kokendela tozali différent parce que toza baélu ta nzambe aponi yo na ngai aponi biso to accomplir aponi biso tambusa mokili boyokela yango soni te tozali différent bato mosusu bakokoloba balobi makambo oyo bangombo bapaster bakomi kuna moni namoni paster moko te azwi mikro alobi na longwe na bafonction na ngai bino omoni yango c'est ça la différence kibonzambe na kibomoto papa sami kibonzambe le reste ya bato baza bato yango wana différence fondamentale donc tosengi na bino bana ya pasi moki mbango toperdre yango de vue te makasi na mabondeli tata nzambe na mawa na ye akoka kosalisa biso apesa biso mazangi biso alongola biso mopepa mabe bana ne nyonso ya bilembo tokoya na piège wana te triage ezali kosalama tokoya na piège wana te kasi tozala kotelema biso tokozala bainfirmier tokozala badocteur tokozala baauxiliaire na bahôpitaux biso tokozala yango mpona mokili mobimba ezali konyokama toyokani tokosalisa bango kaka na mabondeli te kozala kisi oyo tokopesa bango mabondeli ekozala barespirateur mabondeli ekozala baprotection mabondeli kaka yango nini tekopesa biso réponse na makambo nyonso tosukisi bango na koma tata mwana mpe moyo mosantu amen oyo babengaka mundimi ou bien chrétien azali nani